La sourire là, il y a le so. Donc, il y a l'unité, c'est déjà pour y aller à c'est tout le c'est ça. Malani na yosengo. Comment de la main à bout de l'état. Comment de la attaque à la fête à Kota. Est-ce que ma voix peut vous dire que ma voix pour la CG? Ma voix pour la ligne pour l'Angleterre à CG. Voilà, général, il y a la côte. Analyse conséquente, et c'est le gars la moussou là, il fait le beauté malaye. Analyse la police, ça dit que ma boque pas c'est général. Ma boque ma quasi. Voilà. Et quand tu appelles la moussou. Et quand tu appelles la moussou, sourire la monoko, quand tu as la ligue au fait ça dit non. Bonjour général. Tovani. Mais ma boque tu ma capacité, ma boque pas c'est général. Merci beaucoup. Ndenge Sengeli. Le col à 18h, on a écouté. Vous avez la possibilité de autoriser mon avis sur la partie. Donc, on va dans la partie. Notez les mis pour la ligne du parti.
maboko pour le parti na biso. Maboko makasi. Je vous en prie. Rwandi esengo motema tout de la fidèle de la Nicolas, na monoko ya secrétaire général AK47, numéro à retenir pour 2023. Olingi ba le nyonso ya Boamba Panzana na Congo ya AK47. Revanche ya makambo likakikala. Mbaloyo ba ya Boamba esengeli epasuka na militaire pour AK47. Oite maboko ya biso. Monsieur le secrétaire général, Tala awa liboso na yo, mampinga manso matandami pona koyoka mongongo na yo. Est-ce que kondima oya kopesa nango bileo memi? Na bengi yo okomana. Maboko pona général na biso. Bete maboko général ya makasi ya kolulawa. IDPS viva. Bombete la maboko makasi bana polisi sekezi. Nakanisi IDPS viva. Nakosenga bandeko ebele batika makelele poto solola. Tokoki koloba sikoyo nayebi bandalobi ba état major rebelle les actes utilisés pour bayeba ke secrétaire général ya IDPS akoloba makambo nini. IDPS viva. Nakanisi bopesa nga matoi
Photo solo la nabino. IDPS vivant. IDPS vivant. Vous battez la bande dans l'île, s'il vous plaît. Nayawa photo solo là. Et non pas pour qu'on dispose bateau Moussoso. Oh, bande quoi du progrès, Mazali.
Avant tobanda milulu na biso nakosenga bino botelema likolo pour observer une minute de silence en mémoire ya ndeko na biso Théo Taraka Kumba oyo auti kotika biso aza combattant oyo tokunda na ye mingi na parti oyo bato nyonso akala bayebi ye. Pour observer une minute de silence en sa mémoire. Merci beaucoup, Vanda. Mokanisi matinée na biso awa tokosolola na bino en dehors ya makambo ezosala actualité na kosukisa kuna, mais tokolobela makambo nyonso lelo awa eza kote eza na bato oyo bolandanga malamu oyo akoluka po tosolola na ye makambo mosusu akoyelanga na biro na nga kuna tokosolola. Nayebisaki bino place oyo munguna jamais akoyela yo po abanda kokritike tata mokonzi ya ekolo. Akoyela yo mwa discours moko oyo kokanisaki azoyokela mawa, mais azo préparer yo psychologiquement, moralement po tango yo okokweya na lufuta na ye bango bakotela wana. Nakanisi toza na mokonzi ya mboka oyo alakisi na mokili mobimba ke aza génie politicien. Bobetela pasi maboko makasi. Félix Tshisekedi nayebisaka bino boye pouvoir oyo azali koexerce ezali pouvoir oyo ekuti epa Nzambe. Lelo ebele molobaka wake no Félix Tshisekedi baza korule ye te, baza korule ye te. Au contraire, atalaka bato na buzoba na bango po asukisa buzoba wana. Félix Tshisekedi na koyebisa bino boye. Jusqu'à présent, même ba combattant ebele baza koyeba politique na yete. IDPS viva ba préparaki ba combattant ebele pona kodresse bango contre mokonzi ya mboka. Babandaki koyebisa ba combattant boye Félix Tshisekedi apesi ba combattant misala te entre bino na ngai. Omoni mutu azoya kokonsole yo aza koyebisa oke obunda mingi bapesi yo musala te. Eski yo kopusa mutu wana okorepuse mutu wana te, okomona ke mutu wana aza na susi na yo. Mais bato baza koloba wana ba détruire mboka oyo pendant 50 ans. Mais basengi Félix Tshisekedi asala miracle ndenge Jésus abongola mai na vin pour changer situation wana dans 2 ans. L'IDPS viva. Tokobanda na bino muke muke, vous allez comprendre. Yoso mona mutu oyo aboti mwana te azala na pasi koleka mutu abotaki mwana wana. Boso mwana yango
est-ce que même tango ya Kabila botikala komona ba militant PPRD bakeni bosanda kwa Kabila bate bakelele bazongi ndenge bakendeki, puisque mokonzi ya mboka c'est une institution. Mais soki totali moko soki tosiliki toketi epana ye totie makelele soki basengi eke mokonzi fo tobengana bato wana aboyaka alobaka botika bakombatan wana. IDPS viva eza na mutu moko asololaki nanga makambo bawando sola na mibale asali ba proposition moko oyo ezalaki na avantage na biso bakombatan wate. Tango mutu wana asilisi ayebisi eke biso tobundaki mpona wana te. IDPS viva natunaki mutu wana me yo oyebisaki nini alobi no na bandoso ole kaka mpona kotia discipline me azoyebisanga ke biso tobundaki mpona wana te. Et j'avais compris que abando luka mokonzi a utilisé violence contre biso bana na ye. IDPS viva bino famille politique ya tata mokonzi ya ekolo Félix Tshisekedi mutu ata moko akotela biso te akotisa biso makambo ya lokuta na mitu te po tozala na discours contre mokonzi ya mboka. Toyokani nayebi ke toza ebele mokonzi ya mboka aza tata ya bana ebele eza boye te. Mokonzi ya mboka aza na parti malete te oyo soki afongoli azwi kaka liste moko boye atangi alobi bino nyonso napesi bino misala. Tokani bokeba na bato nyonso wana buzoba oyo bomoni ebimi na mpwasa bakanisaki ke IDPS eza divisé baza lisusu na makasi ya koafronte biso te. Nde calcul basalaki ndo moni bato nyonso bakomi kobima o tosali ba plateforme. Nous allons chasser IDPS du pouvoir. Bino bosepeli ke bato bengana biso IDPS viva nalobi boye nde yango naza koyebisa bino boye bofongola misu. Basous-estimaki biso ke toza bato ya sans été. Lelo bakoma komonela pouvoir wana na musika kanda na bango yango wana. Balobi Félix Tshisekedi apesi combattant ata moko ya IDPS musala te. Est-ce eza ya solo? Naza kotangela bino quelques combattants oyo Félix Tshisekedi apesi misala. Tokani malamu. Est-ce que Aselo, vice-premier ministre, Tshisekedi mutu apesi musala te. Aselo aganyaki concours pour comme vice-premier ministre. Tshisekedi nde asigné alobi na pesi musala po za combattant. Eza bango te bobetela mokonzi ya mboka maboko. Mokonzi ya mboka apesi combattant mususu musala. Yves Bonkulu, ministre ya jeunesse, aganyaki concours pour comme wana mokonzi ya mboka nde apesi musala. Eza boye te aza combattant te. Yves Bonkulu aza combattant IDPS te. Mais bato wana bozela toza kokende na bango malembe po to conclure siko totala na malamu na makambo balukaki wana. IDPS viva Adolphe Amisi, vice-président ya Ligue des Jeunes. Tata mokonzi apesi musala te. Mokonzi ya mboka apesi musala te. Apesi musala aza administrateur na Kadeko. Esi ya ganyaki concours place oyo. Mokonzi ya mboka apesi musala. Tobetela mokonzi ya mboka maboko. Jean-Pierre Dikoma, ancien fédéral, il y a Azaliwana Dikoma de Kao. Yakao.
mokonzi ya mboka apesi musala bobetele maboko makasi mata likolo wana otelema bamona yo eske na bakombata oyo ya Kasa Oriental bato basali baprison koleka ye bazali bato basali prison koleka ye bazali mais soki omoni munguna azolo na butu azoyebisa yo ke Tshisekedi apesi bakombata misala te yebisa eke apesi kombata nyonso misala te aza kopesa toyokani malamu bopetela tata mokonzi ekolo maboko tozali na kombata Daniel Musango oyo asambaka soki bakangi bakombata tata mokonzi apesi misala te. Eske Daniel Musango aganyaki concours fazala wana tozoko kende tozali na ndeko na biso vice-présidente ya Ligue des Jeunes ndeko Esther Kasukulu aza lelo conseillère na cabinet ya ministre ya finance ya aganyaki concours fazala kuna Tshisekedi nda apesi musala eza boyete soki tokei tozwi ndeko Daniel Ebondo oyo ya fédération ya Katanga lelo aza na FST kuna eske aganyaki concours po azala kuna Tshisekedi nda apesi musala eza boyete soki tokei tozwi ndeko Theo Ometenge oyo ya baparlementaire debout aza lisusu kuna aganyaki concours na baparlementaire debout Tshisekedi nda apesi musala eza boyete soki tozwi ndeko Bellarmin azali wapi ndeko Bellarmin yewana leka obamona yo po lelo tokosolola makambo nyonso telema wana eske lelo bokolokaka aza parlementaire debout te kala lelo ndenge aza na baveste mabumo ye minene Tshisekedi nde moto asali makambo wana. Il peut se vivre. Ndeko Dadi Dichafu Oyaza DG ya réserve stratégique. Est-ce que aganyaki concours kwa zalawana? Tshisekedi nda atie wana. Eza bote. Bobete la tata mokonzi maboko makasi. Tozali na combattant William Kambo, vice-gouverneur ya Banque Centrale. Est-ce qu'il y a gagné qui concours pas à la wana? Tshisekedi nda pese musala. Soki tozi combattant Kebano. Azana ministère ya jeunesse. Il y a gagné qui concours hein? Tshisekedi nda pese musala. Bobe tene maboko makasi. Tozali na combattant Stanislas Kenza. Ye aza DGA na ONIP atele mabongo na ye. Bobe tene maboko. Ye aganyaki concours kwa koma kuna Tshisekedi nda pese musala. Tozali na combattant Gilles Kalubi Munyere. Azali wapi? Aza président ya parlement de Bourg. Ye aganyaki concours kwa koma conseiller na cabinet ya ministre près du président. Tshisekedi nda pese musala à travers ministère wana. Eza bote. Tozali na combattant Bajo Badibanga. Azali wapi? Ye azana ministère ya agriculture. Tshisekedi nda pese musala à travers l'IDPS. Eza bote. Soki tozwi ndeko Birianze ministre de l'agriculture. Le loco kolobaza combattante pour comme ministre. Aganyaki concours pour comme kuna. Tshisekedi nda pese musala. Ezabo ete. Soki tozui ndeko je merci o aza bourgmestre Nangaliema. Bajen basé de lao. Ya ganyaki concours pour comme kuna. Tshisekedi je merci azali wapi. Bourgmestre Pelemao. Bima abamona yo. Bon, Telema wana bima. Il est fait se vivre.
Yazalaki concours kwako mawana Tshisekedi nda apesi musala sende kofanda soki tozwi ndeko Augustin oyo abongo bourgmestre azali wapi oyo aselemba Augustin azali wapi UDPS viva UDPS viva ye azali bourgmestre na selembao. Est-ce que aganyaki concours ya babourgmestre nde azali wana Tshisekedi nde apesi mosala tozali na combattante Fredine Nguma ye azali na ministère ya agriculture azali awa ye azali kuna na compte ya UDPS bobetela bango nyonso wana maboko nalingi koloba boye nazwi échantillon ya moke mpona kolakisa ndongolo miso wana ke kampagne oyo bazali kosala contre tata mokonzi ya ekolo ezali ya mabe ekosimba te ezali boye te boetela mokonzi ya mboka maboko makasi tozwi etape ya mibale nayoki campagne bazali kosala partout oyo Tshisekedi asali eloko moko na mbujimai te province ezali kokufa makambo songolo pakala UDPS viva ngai nalobaka makambo pamba te soki naza na baelema na bote naza koloba makambo wana mpona nini lelo banguna bakoti na kati ya bakombata mpona kosala campagne ya contre tata mokonzi ya ekolo contre lingomba ya UDPS toza na 1998 bopesa nga matoi puisque bino kaka nde bayaka kokosa mpona po moto akoyebiso te kaza contre mokonzi ya ekolo akoyelo tala na jardin d'Eden ntango Satan ayaki mpona koséduire Eve ayebisaki bakonsekanso ezalaki nsima ya makambo oyo akoyebisa ye asala te ayelaki ye malamu na maloba moko sukali ayebisi ye après mabe ekoti eza boye te c'est la même situation qu'on est en train de faire contre les chefs de l'État mais avantage oyo tata mokonzi aza nango bato ya UDPS baza kodrible bato nyonso wana ntango bango bakanisaka na UDPS boyokana eza te sikoyo tokokanga Félix Tshisekedi mbala moko bamoni bato nyonso ya UDPS bakisi maseke na bango balobi ekoleka te eza boye te bomibetela maboko makasi sikoyo naza koloba boye mpona situation oyo baza kolekisa na bachaîne de télévision mpona kodresse bandeko ya mokonzi ya mboka contre ye ke asaleli bango eloko te banda akomi na pouvoir mokonzi ya mboka d'entrée de jeu na koloba ke aza mokonzi ya bakongole nyonso ezali boye te sikoyo toza kobanda na situation ya province ya mokonzi ya mboka bopesanga matoi na 1998 régime AFDEL oyo ebebisa mboka oyo ndenge bayokanaki kuna na este biso toyebaki te ntango bitumba ebandi charge nyonso ya guerre wana ezalaki supporté par la MIBA nde ezalaki outil de production oyo ebandaki kosupporte province wana na régime sur le plan économique toyokani malamu bakotisa banyongo ebele na MIBA lelo MIBA ndenge baza wana bakoki ata kobima te ke bakei koteka jama libanda toyokani MIBA ndenge baza wana baza très endetté malgré ça toyebi bien que province ya Kasai oriental ezalaki ravitaillé financièrement économiquement à partir ya Mweneditu, Sankuru, Ngandanjika na Kabinda eza boye te ba originaire hakuna ifo baye babiloko wana eza boye te mais comme cela ne suffisait pas
après avoir mis l'amiba à genoux, baza ko détacher ba ressources nyonso ya ville ya Mbujimai bakomisa yango ba province à part entière. Lelo ville ya Mbujimai ndenge eza wana etikali yango moko puisque unité de production oyo bazalaki nango ya miba eza par terre. Sankuru ekoma province eza boye te. Lomami eza koza bakabinda na banganaji banyonso ekomi pe province. Est-ce que bako travailler pour le développement na bango ou bien bako aller juste pour travailler pour la Mbujimai? Bako travailler pour le développement na bango. Les gens doivent avoir le courage de vous dire la vérité. Ville ya Mbujimai, province wana, ba vide yango na ba substance nyonso. Depuis le régime Mobutu, projet moko ya développement etikala kozala te na gouvernement ezala régime Mobutu, Kabila père, Kabila fils, batikala ko envisager eloko moko te sur le développement de cette province. Lelo bakati yango na ba ressources nyonso. Ezaneti yo batio na ndaku biloko akoli eza te. Toyokani malamu. Ka cela ne tienne. Puisque makambo naza koyebisa bino wana bakoki koyebisa bino te na bato ya mitema mabe oyo balingi kodresser population contre mokonzi ya mboka. Malgré pasi wana na régime oyo gouvernement ba décider bakanda kofinancer la miba par mois bapesaka bango mbongo 1 million de dollars. Ponyo mweleki na 1 million wana basali ba répartition boy 700 000 dollars bafutaka ba travailleurs, 300 000 basala nango musala pona fonctionnement. Bobetela tata mokonzi ya ekolo maboko. Sikoyo yo komona ndoki moko adimina kamwa kamera na ye. Oh non, bota la province à Félix Tshisekedi. Sois courage, yebisa batu, calvaire oyo population wana va traverser. C'est l'unique province oyo ezali muke koleka ba province nyonso. Seulement parce que ndeko na bango Etienne Tshisekedi azalaki opposant. Toyokani malamu. Toyokani. Est-ce que mutu akoya koyebisa bino makambo contre tata mokonzi ya mboka? Bobetela mokonzi ya mboka maboko makofi. UDPS viva! UDPS viva! Nayebi makambo boyeli tokoloba ngwawa.
UDPS vivant. Na sepelaka mingi ntango bandeko na biso du progrès bayembaka nzembo bakomesana, puisque petit à petit adversaire aza komesana. À comprendre que c'est Félix Tshisekedi qui dirige. Lobi batribuaki bakombo nyonso. Babando benge bakombo bino de koyebi yango. Mais lelo bakomi kobenga dictateur. Biso toza kokende malembe malembe. UDPS viva. UDPS viva. Nalingi n'aborder problème mususu. Oyo toujours banguna. Po munguna kwa sabino te kazo bundisa UDPS na tata mokonzi te. Akoya amisali faux combattant. À l'époque, Nailobaki Awake, il faut pas identifier les parlementaires de vous. J'ai été mal compris à cette époque, mais les vrais parlementaires de vous, Bangonyo, Somikoloyo, Baza pour s'identifier Kaka. Pour pas mouton noir, Bakota Kebele. UDPS vivant. Les vrais parlementaires de vous, Nyoso. Nazola la pongité. Non, CG. Il faut qu'on identifie Bakuyakuya, Bassa Jourouana. UDPS vivant. Mais au départ, nous avons mal compris quand on a annoncé qu'il y a. Mais quand on a eu la bango dans le but, yo za vrai combattant. Et là, on négocie le passé, ceux qui ont quitté Baza pour identifier les combattants. Yango moni Bakuyakuya nyonso. Bobete la parlementaire de vous maboko. Bayebisinga de CG, Bassa journée Bazo Boya. UDPS viva. Nayoki bakoti discours mususu. O tozo mona ba activité à redynamisation ya parti te. UDPS viva. Mutu akobundisa yo akozwa makambo ya libanda te. Akoya kaka na kati oyo kanisa keza azana posa ya makambo ekende malamu. Mais c'est de la mauvaise foi et de la méchanceté. Nous sommes au mois de juin. Quand on clôturaki tournée na biso ya redynamisation na Grand Bandundu, plus précisément na Kwilu na Bandundu ville. Boyebi bino nyonso ke tata mokonzi ya ekolo azwaki ba mesure salvatrice na gouvernement ya mboka pona kobatela biso contre bokono ya Covid. Eza boyete bapekisaki batu periode wana basangana ebele boyete. Ngai nazalaki en pleine tournée. Nazwi message ya bakonzi balobi botelemisa makambo bozali kosala wana pona koépargner population na makambo ya Covid. Nga nalingaki kotelemela yango koloba ngai naza secrétaire général ya UDPS makambo wana etali biso te. Est-ce que nalingaki koloba bongo? Il faut prêcher par l'exemple. UDPS viva. Bomi bete la maboko makasi bino bato amayele. Malgré makambo wana, à part secrétaire général ya UDPS, oyo akendeki na ba membre ya UDPS na Congo central pe na Grand Bandundu. Ba image ezali. Est-ce que débat ezali na makambo wana? Mais Batouana ndenge balingaka kobundisa parti bakokende pa bakombata bozomona teke parti eza kolala. Oh, sikoyo bino bolingi tokoya ba instruction ya mokonzi ya mboka soki tosaleli yango te kaka batu moko moko wana bako changer lisusu ono baso respecter mokonzi ya mboka te. UDPS viva. Totelemisaki makambo wana. Mais malgré balobaka biloko wana
batuna kateke dépense ya musala wana ebando kute mbongo boni batuna kateke est-ce que yo kozala na mwana na yo obalisi ete mais ozotuna eke yo botaka te est-ce que oza mayele mais bato baza koloba biloko wana tuna bango kake combien bopesaki comme contribution et pas secrétaire général pour qu'il y ait des campagnes de régionalisation à partir. Bapesa keloko te mais musala na bango ezani na réseaux sociaux abandaka ndenge nini naza Tshisekedi ngai naza Tshisekedi te tala Judas pe abandoli na mesa moko na Jésus Judas pe abandoli na mesa moko na Jésus nazalaki na vision ya Jésus te ezamo te mutu aya ko impressionner bino te ke biso to banda tozalaki na basongolo pakala te bino bato bakomisi de pes na pouvoir est-ce que vous allez na batteuse parlementaire vous signez les 352 pages mais si vous avez service de l'ONU vous lui mettez la main au makasi ndenge tozali boye na bangai kolinga kolobela makambo wana te me naza kolobango ndenge tobando kende wana par voyage net na grand bandundu wana bao bazalaki bayebi bao tobando kende na bango bayebi ba journaliste po bazali awo bazalaki na mutuka na bango moko bato a Ligue des Jeunes, président Ligue des Jeunes de Ngazana, azalaki na mutuka na ye moko. Ligue des Femmes, Maman Nathalie, bozalaki na mutuka na bino moko te. Bazalaki na mutuka na bango moko. Ba secrétaires nationaux bavandi awo, bazalaki na mutuka na bango moko. Ngai moko naza koloba ke location ya mutuka moko par jour, ça me coûtait au moins $300 par jour. Fois 5 jours, c'était $1,500. Fois 8 véhicules auto bando kenenango, ça me coûtait au moins $12,000. Totangi carburant te, totangi restauration te, totangi hébergement te, totangi équipage te. Mais mbongo nyonso wana batu ya kesi ya parti bazali awa bango wana mama Irene telema botikala kofinanse mbongo na campagne ya redynamisation boza kolanda no okomona bolole moko atie bamega kakuya na kabunde bazoyiba mbongo tro il devait se vivre. Wana na lobi ba dip oe bane kokende. Mais natangi ba biste po ba diplôme pe ba bando chauffeur tendeka na bango. Natangi ba biste bando me mabango te. Il devait se vivre. Omona mutu auto me la bombe na ye akira mozo. Yo kanan. Kombata na muka. Kabunda zoko maparti na kabuya. Mais papa, yo imité à parti kaka kolongwa kabunda na kabuya ndeko sepensa yo. Mbongo tozo kende ko pesa wana. Est-ce que du place utaka? Puisque il faut makamwa na tolo belango bande kuna. Biso na gouvernement na tozana 10 ministres. Tolo bela pe makamwa ba 10% wana soni ezati. Na lobi salaire ya ministre ezalaka combien? Salaire puisque ba VPM salaire na bango yebani. Ministre d'État salaire yebani. Ministre simple salaire yebani. Vice-ministre salaire yebani. Il ne peut se vivre. Bobete la tata mokonzi maboko mako. Woko mona ke tozana motema monene ya bolingo. Zwa kaka ba ministre nyonso wana toza ko matisa salaire na bango nyonso. Batushaka mbongo par mois
10 000 $, 10 000 $, mais pas tout chaque awana te. 10% à 10 000 $, c'est 1 000 $. Ce qui est aussi bango 10, pour multiplier par 1000 et repasser à 10 000 $. Et ça va monter. Mais rien que location, il y a mis tout cas. Il y a déjà 12 000. Mais c'est vérifiable, bureau on a sur le banc. Kabound a zoï bambon, mes frères. Kabound doit être premier vice-président de l'Assemblée nationale. Dès Aza président, il y a parti au pouvoir. Rien que pour ça, on peut réfléchir. On commence à raison. Binonde batubozongi ici, bami bio nyonso bapia kimboka, pour banda kovimba mape. C'est ça kabino na ba discours moko. On parti eza kokufa. Biso togomi parti ndenge bolobi. Bon la kisabaoyo basé à kotelema. Je lance le défi à tout ce monde-là. Va aligner ma secrétaire général na bango, basala onga pe na salaki, nandi mabango. On se moque de qui? Nous sommes les seuls partis au monde. Azana pouvoir de l'État na maboko. Aza kolobani, makamba pouvoir en État lingate. Nous allons discuter sur le statut et le règlement intérieur. Si, en 2023, bakotuna tatamo konzi a statut na binona règlement intérieur. On est où? IDPS viva. IDPS viva. Na lobité de biso toza basan. Mais nous faisons des sacrifices énormes. Boza kolanda? Naza koyeb sabino ke bomoni babilo kwa ba redynamisation wana. Et bando kutenga pas moins de 50 000 $. Kada biloko bando mona wana. Mbongo ngwe bando utawaka. Ezaka ka ovandi mutu a CG. Na ozo kusalo vraiment zoyanga contribution okende. Puisque na yebi ke soki na ke na caisse ya parti. Ekotika la vie de l'autre ezate. Ekotika la vie de mes chers frères. Omoni bokomi ko poussenga na bimisatina ba secret ya pauvreté na biso devant ma caméra. Nyonso wana kaka motema mabe na ono parti eza kolala. O balobi parti ezo tambola bien te. Mes frères et sœurs, ceux qui totelemisaki makambo ba redynamisation eza par rapport ya contexte. Bokono wana nde ba ibenga ki balobi kotambola lisusu te. Imaginez-vous ngai baza kopekisa naza kotambola. Boyebi rapport bakosale na tata mokonzi ya kolo ya ekolo na parti na biso. Mais tozo kende wapi? Et puis nana lobi boy. Na telemisaki ba activité ya redynamisation wana. Ezalaki par rapport ya dossier ya Covid. Lokani? Nana banga kate. Jouer azaka en forme avant la compétition te. Na mona ke loko te plus ba approche na ngata ngo ba na esa bango ke loko izate tokende. To tsala kango makambo ya kodrene ba trebele même en dehors ya kinja. Discours ezaki na ba réseaux sociaux. Kapu ya zaka kana permanence. Kapu ya zaka kana permanence. Vous devez savoir que permanence ezalaki yokolo ba koyebi fait Tshisekedi. Même où tu as institué une matinée politique, c'est le fait Tshisekedi. A institué un repos na ni. Les alaki pour na ba combattant basé na même élément de langage na hiérarchie à parti. Na fait les alaki combattant pourquoi ça va tout que webi makambo de personnes qui ont koyeba provenance ya matinée politique. Matinée politique eza eloko akabunde na kabuya te. Tokani malamu. Eza idée ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba de res mémoire. Tokani malamu. Mutu aya koko sabino te na badiloko ezanga mutina makolo. Tokani bobete na président da biso ya parti Jean-Marc Kabou Makoto Makasi. Point oyo na ko présenter bino ba esquisse avant na lobayango. Nazwaki baku défi de belé. Secrétaire général, au CRABC pour répondre match à la tête. Mais je suis un homme politique. Quand quelqu'un cherche à toucher à ma personne, Naza pour répondre. C'est le canon. Nazalaki un peu surpris. Yakolanda
une vidéo amateur. Basala Kiango et Pande Konangai Claude Macha. Nalobi boye, botele sanami. Ndeko na biso wana asali soni pona biso bakasayen. Biso bakasayen ozwaka pasi na biso en charge. Ndeko wana niko pese visa. Nalobi boye. Le malheur le malheur Bona Yoka, lui m'a traité de tous les noms, mais là, la zone benga yende Bonangai. Ndeko Nangai Machala, aye ba bien que biso bakasayen ozwaka pasi na biso en charge. Mais oyo ye asali. Aucun Kassayen responsable ne peut être d'accord avec lui. Nalobi Boy. C'est un monsieur que je connais très bien. Comment expliquer mon normal à Yoki Sibiso Soni, Yakokima Mwasina Ban en Afrique du Sud, à Kende Kobom à la place au Globo Yediwana. Vous gagnez Mani. La Mani, dans le vidéo. La présenté de l'excuse, puisque Ngai, Soki, au tiré sur Ngai, n'a pas vu que ça était. Et puis, il savait très bien que Nake Kolukamakambokoto. Comment expliquer que Yo Tata Mobimba, d'abord, communauté de Bisso, au Yokisi Ango Soni, au Kinimwasina Bana, ok, au bon à la place au bon Manawana, mais on va être à Monoko. Et puis, Yami Balé. Mon frère Claude Machala doit retenir une chose. J'ai négocié avec les proches de Joseph Kabila pendant une année, Nakakia Osak. Je n'ai jamais vu Claude Macha. Ndekonanga, ayebe la kamakambu, na réseaux sociaux comme tout le monde, soit na ba journaux. Qu'il arrête avec l'orgueil. Moi, j'ai pris le Seigneur pour Azong et la Moissinaye à récupérer la balle. Non, écoutez. Yoka. Nalobi Boye. Puisque Nikamwana et Salakinga Soni, Ata Fingai, Ata Lobignon soit Lobiwan. Dieu Machala, yeba bien que biso mabolongo ezana se ozongela mwasi na ba. Pour des raisons de l'éthique et de morale. Pour des raisons de l'éthique et morale. Ndeko Machala, Claude, quel est votre apport auprès de notre sœur Tchalamwana? Quel est son apport? Boyebi, banga, ba musicien bakufaka, mais ba œuvre na bango etika. L'homme makiadi pe à son âme, puisque asa exakliso makambo nyonso. C'est une petite parenthèse. On a fondé na Kangiango avec un regret. Il faut qu'il nous comprenne la surtout vous les Kassaya, vous devez prier pour votre frère. Il ne peut se vivre dans la vie pour lui. Attends aux autres c'est la bis. Bis wana et qu'on change le côté. Beaucoup de la bonne en décollation pour le match.
il a fait la honte de toute une communauté. Concernant makambo alobaki ke biso toza korendre tata mokonzi ya ekolo mosala malamu te. Mes chers frères, Claude Machala doit retenir une chose. Bino nde bobengi kombo wana. Moi, j'ai le souci de mon frère qui a abandonné sa famille. Bokinga malam. Nalobi, soki moninga aza na libulu, bondela, kama bolongo na se. Nalobi, bondela makasi pona ndeko na ngai. Nga kolo ndeko naza kosenga bino, bondela. Vieux Machala est en difficulté. Bondela pona ye. Mais esika oyo etushakinga oyo esekisakinga yango alobi ke toza korendre mauvais service na chef de l'État. Mais bango babandaki korendre un bon service à Joseph Kabila. Qu'est-ce qui s'est passé que biso tozo pouvoir wana to changer majorité bango basattribuaki wana ekoma na ngambo na biso bango bato mayele. Est-ce que mutu peza oyo mutu eza kosala pour réfléchir lengwana? J'ai l'impression que Dieu Machala outaki quelque part. Tokeni. Bino bande konanga ya Kasayo bozali awa. Notre frère est en difficulté. Tokende kosunga ye. Peut-être ntango abimaki ezalaki ko natiaka na ye yango namoni ke non. Dieu Machala aza wana. Basala nzambe oyo baza na kati awa bakota bagene priere azongela mwasi na bana. Tokani biprogramme sepelisa biso ko makambo abe sikoyo ekoloba.
Peut-être la discipline m'a beaucoup makasi. Nalobaki awa boye. Nalobaki boye. Mutlaka moko akoki koboya bana na ete. Batu basala campagne ya mabe contre Badi Progrès. Mais nga natikaka bango te. Bomoni bato l'IDPS vivre makambo bayaka kosala bamosusu bakanisaki yambala oyo seja bango esili mais nakobenga bango bano yanga tokende kaka boyelanga lisusu serkei te bokomona bato bazela CG na bango serkei na moto o bimisaka mbongo tokende okunda IDPS viva bon nakanisi tosololi makambo oyo etalaki biso na kati ya ndako na oyo ya vie na nga oyo aza bloke quelque part bon wana bakombo bino nde bozopesa nalobi sikoyo tozokota na makambo oyo ezali kotungisa bino makambo wana eza ya nini ok nalobi boye nalingaki koloba makambo te mais je me suis rendu compte que soki nalobi yango te bato nyonso oyo basala mabe na mboka oyo bakokanisaka peuple congolais asi abosani yango eloko ya liboso nayokaki mawa jamais un homme politique sérieux akoki kokende koorganiser marche na wenze un homme politique sérieux oyo aza sur na population oyo baza nsima na ye akoki kopona tala nalobi makambo elekaki semaine elekaki kuna oyo honorable Martin Fayulu asalaki nazalaki un peu surpris ya komona bato bazotela yango makelele na minute oyo kende kaka na kianza wana embouteillage eza na soki na rond-point super embouteillage eza na soki oye na nzela ti okoma na fikini wana embouteillage eza na nde marche yango wana marche ya solo biso tobanda koya kozetienne Tshisekedi epa na ye tokende marche eza boye te ntango nalobaka ke honorable Martin Fayulu asimilaki bien ba stratégie oyo etali opposition bamosusu bakanisaka ke nafingaka ye te biso nde bato toyebaki ndenge ayaki na bato bon namonaka bato baza nsima na ye baza kotia makelele ntango nga nazolobake nayebi ye bien naza na bafoto oyo toza nango biso ya kala pe naza na yango soki bolingi mpe na publie yango oyo biso toza kolobela makambo wana IDPS vivre ntango toza kosolola makambo wana bato nyonso bomoni lelo bazotia makelele wana bazalaki te c'est quelqu'un que je connais très bien na ndenge azalaka et puis un homme politique sérieux akosala na coalition asala na plateforme te po lobi akobotole yango bomoni eloko asalaki baolenga nkolo abotolaki bango dynamique de l'opposition
Et là, on salue le président ou ensemble, le président Jean-Pierre Ben. Ça va tout le monde. Maintenant, je me pose des questions. Batoyo akoka qui konsa la buzoba nate ezalaki biso na kati ya rassemblement. Tokani puisque tant le président Tshisekedi akufaki amekaki président na biso Jean-Marc Kabunga telemela ye na papa Kitenge Yesu na moko nazaki na pointe na zolo babo sofio si a pendant son mibale alukaki présidence ya nini ya rassemblement na direction ya conseil des sages ya rassemblement azwa yango te biso tolobaki pas politique mino oyo za nango kozwa biloko azwaka yango te il peut se vivre bon lelo tango bango balobi ke basali plateforme na bango. Maintenant la question que je me pose bango balobaka ke baza na peuple balobaki makambo nyonso ya Kabila basilisaki yango sikoyo botala balobi eza plateforme ya Lamuka na ensemble na CLC toyokana nano sikoyo ensemble ezalaki na kati ya Lamuka eza boye te sikoyo ndeni ne se détaché mbala moko po babandolo bake batika losala remise de reprise te soki okeye kote ya Moïse Katumbi balobi non Moïse Katumbi nde ako engagé ensemble kote oyo député national Fayulu balobi non ye nde kolo ensemble bazomema biso wapi pour ne pas perdre beaucoup de temps sur cette coalition à contre nature hein? Eza retour ya bana et pas mama na bango bazongi et pas Joseph Kabila parce que il peut se vivre na lobi bozala vraiment inquiété te na eloko wana bana bazongi et pas mama na bango bomoni naza koyebisa bino boye avant bato nyonso wana nga nazoloba makambo oyo natiangi na journaux te bato bakendeki kozwa bango bato bazwaki Fayulu po akota kote na biso nayebisaka bino ke Albert Moleka nde moto ayaka na Fayulu na malete na ye oui ya mibale toyokana nano pour ce qui est du G7 oyo ekomaki ensemble bato bakendeki epi ntango tonégociaki makambo wana eza bana nyonso bazotia makelele na bao bazotinda na bamedia bakende koloba baverifie na baarchive na bango nazalaki na mandat signé par Etienne Tshisekedi nana de Peter Kazaki tokutana na papa Charles Mwando Simba pe asonam na vie na biso nani oyo auti kokufa Pierre Lumbi tokutana na bango mibale bayebisa biso boye eza teke tokoma mpe na bao nyonso bazoleka na bamedia wana mpo bazalaki te avantage wana naza nango likolo ya bato nyonso wana puisque moi j'ai discuté avec les responsables baye kobenga bango non nous étions avec Augustin nous avons parlé de ça et de ça mais yo bayebisi yo nga nasololaki na bachefu eza neti papa oyo touti oloba makambo na ye moi j'ai eu la chance ya kovanda na président de la République actuelle na sénateur Kabila tovandi botozo discuter makambo oyo ayebaki te avec les collaborateurs responsables oyo Joseph Kabila mais nazozongela makambo oyo nazoloba awa mpona coalition balobi oyo mais c'est une coalition contre nature soki nalobeli yango eza mpona nini eza teke tozobanga yango puisque moment oyo bino bozalaki na balabala boza korevendike bango bazali na babiro climatisé bavandi eza boye te est-ce bango bakoki koapprendre bino makambo ya balabala tosololi na papa Charles Mwando Simba mpe asonam na vie na nga Pierre Lumbi mpe asonam bomonaki ntango bato mibale wana bakufaki na signa communiqué na mémoire na bango
na signé va communiquer quand on va toi na bako puisque j'ai une histoire avec CD là mais lelo bavandi basali évaluation ya séparation na bangona Joseph Kabila bamoni que non divorce oyo eza bien te il faut kaka tozonge pa mama na biso si bazonge pa Kabila eza eloko ya sika te toyokani babande kosala yango deja kala toyebaki mais tobando pousse bango petit à petit po babima na mpwasa eza boye te omona politique ya makasi ya Faci Beton bobetela Faci Beton maboko makasi na makambo oyo etali balobi ke bakobengana UDPS na pouvoir puisque UDPS elingi instaurer nouvelle dictature na mboka nana koyebisa bino boye on ne joue jamais avec les faits biso avantage na eloko wana eza nini nous avons pris l'opinion tant nationale qu'internationale à témoin les institutions légalement établies baza komenace yango po barenverse yango balobaki ke le 6 juin baza le 6 novembre le 6 oui, il peut se vivre dans le biboye. Va promettre biso apocalypse le 6 novembre. Et ça va être na koye bisabino boye. Mutoko bangi sa moninga. Mutoko bangi sa moninga azate. Toyebi niveau ya réaction na bango. Puisque biso ndeko fabrika ki bango na makambo etali balabala. Bakosala marche na bango le 6 novembre. Après marche wana, tous les responsables de l'Union sacrée, nous allons nous réunir pour répondre d'une manière au bango ko bakoreka. Nous ne pouvons pas nous importuner de cette manière. Naza Kolobaboye. Ceux qui basali manifestation na bango le 6 novembre, 48 heures après, 24 heures après, biso na compte ya Union sacrée, toko se concerter biso nyonso, et puis toko répondre bango, na nengo bango moko bakomona que non, tokona ki nzela mabe. On ne peut pas importuner toute une nation de cette manière. Bisone tango kala batu nyonso oyo tango baye bisone toyambi bango na motema ya mawa mais comment expliquer lelo ekomi orgueil moko boye oh, nous allons organiser des marches tala nalobi boye nalobi bona nanga malamu tala batu wana bisone to fabrika bango pour répondre bango na ndenge moko o ba ko regretter mais pourquoi ils avaient choisi ce pouvoir c'est fini et puis eloko mususu nazalaki un peu surpris bango bayaki ko négocier poste ya première vice-présidence ya CENI balobi likambo akajima eza te sibalobaki yango tango naza koloba bango nalobi te ke bayaki na UDPS te bakendeki ko négocier na commission paritaire balobi bopesa biso poste oyo mais nayoki baza kowangana bazowangana eloko nini epuis na koyebisa bango boye bayebisaka bato na bango vérité ngai nakosaka te puisque j'ai des ambitions dans ce pays naboyi un jour babrandir ngai eloko ke osalaki bo tokani bino kozala prêt pour to répondre bango pour corriger biloko nyonso wana banda lelo nalobi banda lelo
vous allez dans la position d'alerte. Ceux qui ne babeti pas, ils sont fait au fini dans le bouton, comme ça, tout le monde peut se respecter. Le problème est à un niveau nini. Boyokanga malam. Bazande kobanga élection. Toyokani? Baza kobanga élection pour nani. Bazala qui préparé te. Bango bakanisa ki te eza blague. Et pour votre information, basi bayanoli bango même au niveau international, que ce soit les États-Unis, que ce soit l'Union européenne, basi basepeli na bureau ya sika ya seni pour na kote de maponini. Ne yango toza koloba boye. Eloko ebandaki komema bango na distraction, babando lobake na IDPS kuna désordre ezali, c'est une occasion pour nous pour tout ça la nyonso toyebi. Mutu ako sabino te. Tokani malamu. Bana bazongi pa mama na bango eka musabino te. Tokani? Boki na lobi nini? Bana bazongi pa mama na bango. Sikoyo yotala kaka photo na bango wana. Abandi baza ko sebude bango moko. Yotala kaka photo wana. Bango basali communication. Bango basali marketing, bango bayi marketing de communication. Ba image wana eza ko refléter o eza na mitema na bango. Et puis kotala pe loko mususu. Biso yi de pesi autant otoningi ko discuter na bato. Bakoti ndela biso bato sans qualité. Hein? Botala ka décor wana. Méfiance eza ya makasi. Mais ce qui m'intéresse c'est quoi? Puisque bana bazongi pa mama na bango bando ya bango na butu, siko ekomi na moi problème ezali te. Yokani malamu. Yokani. Wana kusukisa naza koyebisa bino boye. Na bao babanda koyebisa bino ke o social ya population, peuple bazala biloko kolia te. Na uti kozwa information et pas bato baza kokamba mboka. Na ba fête awa bobongisa mabomu. Na ba fête awa. Na ba fête awa. Boni bongisa puisque bokolia bokoza la place à côté du logo mosusu. Okani. Lelo mokolo lelo tesuki wana Zambe azala na bino. Merci.